Effectivement, ntango ozoloba bato baza kobundisa bino, je crois que oza yo moko te ozoloba yango. Tosi toyoki badéclaration na kayeme na bato ebele: baza kobundisa biso, baza kobundisa biso na bato tozosoutenir, bazobundisaka biso. Mais comment est-ce qu'on peut comprendre ça? C'est-à-dire que bato baza bozokende soutenir le pouvoir, mais na kati wana bazali mpe kaka kobundisa bino. Est-ce que baza besoin na bino te? Est-ce que eza nini? Pourquoi est-ce que Pour faire décourager biso. Pourquoi? Parce que bazalaka na besoin ya bato. Nayebi te, tout dépend ya motema ya moto na moto. L'heure nazo décourager yo, c'est-à-dire naza na intérêt nini na découragement wana? C'est-à-dire que l'heure ngai naye kosoutenir mokonzi ya mboka, c'est que nalingi ye na motema moko. Donc il faut mpe mwa baprivilège ezala. Mais sikoyo, soki privilège moko eza te, nazosoutenir, mais sikoyo bato mosusu baza wana, baza kotia nga bacroc-en-jambe. Yango wana tozoba bato wana balongwa na nzela, batika biso tosoutenir mokonzi ya mboka mpo eleka malamu. Tomoni quand même bazongiselaki bandako. Est ce que biloko to récupéré ou alors mosusu oza na récupéré te? Non, nyonso nao te, babiloko tu na récupéré nao te. Eloko nini ezozanga? Parce que Po nayebi te, eza pouvoir kaka place moto ezosala. Soki batiki justice esala mosala ndenge esalaki, ezongisi nga biloko. Mais c'est l'exécution qui pose le problème. Ce n'est plus le problème ya justice, mais eza makambo Justice ekataki nango, mais sikoyo nde exécution. Politique nde moto ekoti na kati. Yango sikoyo moye sikoyo okutana mpe na chef de l'État boye, eza difficile, po bato wana baza kaka nzinganzinga. Bazolinga kokutana te. Baolinga te, parce que bayebi ke okende kuna na badoléance na yo, ekoki kotrouver mpe solution. Ozomona eloko ezoboma biso na mboka oyo, yango wana olingi vie ya moninga ezala malamu te, tozalaka na badifficulté. Voilà. Du nouveau à Kinshasa, Toronto City VIP de Maluku, à 5 minutes du grand fleuve Congo. Hommes d'affaires, femmes d'affaires, voulez-vous investir dans la vie de Kinshasa? Voici l'occasion à ne pas rater. Toronto City VIP de Maluku vous offre de terrains pour construire vos maisons, développer vos business. Toronto City VIP de Maluku, à quelques mètres de la zone spéciale économique de Maluku. Toronto City VIP de Maluku, un espace pour vous. Toronto City VIP de Maluku, un terrain bien urbanisé à quelques mètres de Macadam et de la zone économique spéciale de Maluku. Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le Cité Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi, a un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Benga Papa Willy. Benga Papa Willy na numéro oyo. Ta numéro de Tchedi Bino. Benga. Na mwa mbongo mukie. Osombi espace na yo. Talanga, uninga. Toronto City VIP de Maluku vous propose de terrain de 20 mètres carrés sur 20 mètres carrés, non loin de la cité Vodacom et Régie des Eaux. Toronto City VIP de Maluku, un meilleur endroit pour vos affaires. Toronto City VIP de Maluku, un quartier idéal pour vous et votre famille. Toronto City VIP de Maluku, mangez bio au bord du fleuve Congo. Pour tout contact, veuillez vous adresser à Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City VIP de Maluku, c'est fantastique. Mesdames et messieurs, À Kinshasa, donc naza logé awa na immeuble MK, donc ezali situé donc la commune ya Kasavubu sur l'avenue Force Publique. Voilà, donc à Kinshasa, Force Publique numéro 8, hein, la croisement avenue Kasavubu et avenue Force Publique. Voilà. Eza cadre moko kitoko, donc awa toza na deuxième niveau esika wapi naza logé. Donc ezali cadre moko merveilleux, wifi gratuit, hein, courant 24 heures sur 24, voilà, donc bien équipé. Tozolaka bino moto na kati ya couloir, mais je vous fais visiter quand même mon appartement. Bomonaka na kati, hein, voilà, donc ça c'est mon appartement, appartement 2 où je suis logé ici à Kinshasa, donc na kati donc il y a MK, voilà, donc beau cadre oyo ezali salon vraiment ya monene oyamba ba visiteur na yo, ozomonaka bino moko, donc wifi gratuit, courant 24 heures sur 24, parce que bana système moko awa ya panneau solaire, hein, courant na bango mpe bana groupe na bango ya monene, et puis courant également ya SNEL. Soki SNEL ekati, groupe ezwi relais, so mpe groupe relais et groupe mpe ekati, eh bien toza na système donc ya panneau solaire ezwi relais, c'est-à-dire que mwinde epelaka 24 heures sur 24. Oza mpe na wifi 24 heures sur 24 wifi, donc continue connexion ndongo olingi. Voilà, donc awa toza na kati ya cuisine. Voilà, donc ils sont vraiment bien équipés ici. Hein, donc loi kitoko, voilà, donc hein, avenue Force Publique numéro 8, croisement avec l'avenue Kasavubu, la commune à Kasavubu. Voilà, donc cadre moi bien, donc que je recommande à tout Congolais, Congolais de la diaspora, ou à se rendre en tout cas à la carte à Kinshasa, au lieu de la place mon na discrétion, hein, place à bien, donc clim et fanda, donc sangungi. Oyoka ngungi ata moko te. Pas de ngungi. Voilà, donc chambre na ngango. Na kati ya chambre. Voilà, donc ça c'est chambre. Oyo esika tozolala na kati ya Kin. Voilà, donc c'est vraiment bien, hein, donc na CP na makasi. Et puis nazo recommander la bandeko nyonso wana kati ya diaspora oyo na Kinshasa. Donc à la kati ya toilette nanga, voilà, donc c'est vraiment privé. Toilette ba visiteurs eza libanda. Voilà, donc Picho Pacho de Norvège, kobukana te. So kin okitika ah olingo zwa ba renseignement, bon voilà, donc numéro ya téléphone tokotia et puis boko benga penga, voilà, donc mingi mingi bwando monango, bwando vivre yango toujours na kati ya émission parce que tokomi mpe ba partenaire ezaka makambo. Voilà, donc naza awa soko ekin soko ozolinga oluka nga na Kinshasa, place mosusu eza te, oluka nga awa kaka, awa kaka, donc na Mule na Crastos MK, immeuble MK, donc avenue Force Publique numéro 8, voilà, la commune à Kasavubu, au croisement avenue Kasavubu, avenue Force Publique. Voilà, donc à Marambu. Tout ça, ah, nga fai na nga ah. Calme na ndenge wana. Mbote, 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 bandeko balandi, toza toujours na Kinshasa, toza awa na kati ya Kinshasa. Eh bien, lelo, na émission na biso ya lelo, toza na plaisir ya kokutana na monsieur Gabriel Mokia. Gabriel Mokia, président national du MDCO, l'autorité morale donc il y a parti wana, et lobby mouvement des démocrates congolais, donc MDCO en sigle. Gabriel Mokia, président national de l'autorité morale. Tokutani na ye lelo, donc interview exclusive avec homme politique Gabriel Mokia qui vient en tout cas de fêter 27 ans donc il y a carrière politique na ezalaki na 2022. Voilà, toza awa na kati ya siège ya parti nde bozomonaka bino moko, donc ezalaka bongo na Gombe à la ville province ya Kinshasa. Gabriel Mokia, président ya parti politique. Gabriel Mokia oyo azali allié donc ya président de la République Fatshi. Mais pourquoi azali ko soutenir Fatshi? Bokolanda na kati ya interview na biso ya lelo, mais na kati ya interview na biso ya lelo bokoyoka également amertume donc ya Gabriel Mokia. Alobi entourage ya président bazali ko bloquer ye, moyen aza avancé ezali te, aza koluka aussi à participer na kati ya pouvoir mais baza kopesa ye te, nzela ezomonana te. Voilà, en tout cas kanda ya Gabriel Mokia a s'exprimer en tout cas à cœur ouvert, mais azali ko soutenir président de la République. Alors une interview exclusive na kati ya siège donc ya parti MDCO, donc mouvement des démocrates congolais awa na ville province ya Kinshasa. Na kotika bino bolanda cette interview exclusive avec Gabriel Mokia. Je reçois pour vous le président Gabriel Moukia. Il est donc président national ya Mouvement des démocrates congolais, MDCO en sigle. Oyo boyebi, bo découvrir lisusu te, boyebi déjà ye. Je crois que bato na poto, partout à travers le poto, na poto, bazalaka en tout cas séduit na ba propos tenus par Gabriel Moukia, parce que azalaka na maloba nde na kati ya poche te, parce que azala franc parler, alobaka oyo azali kokanisa. C'est pourquoi aujourd'hui toyambi ye na kati ya émission na bino oyo bolandaka, Dernier Virage, na partout à travers le monde. Bon, d'abord, président Moukia. Merci beaucoup. Voilà, c'est vraiment plaisir ya kokuta yo na kati ya bureau na yo awa. Ça veut kozala ba occupation ebele, opesi biso mwa opportunité tosolola moke mpona ko éclairer à lanterne donc bandeko balandaka biso partout à travers le monde. Comme nalobi awa, ozali président national ya MDCO, donc Mouvement des démocrates congolais, ezali parti politique na yo. Ça fait 27 ans oyo ozali na kati ya vie politique, carrière politique. Oti kofêter yango il y a 2 mois, le mois de décembre 2022. Un petit bilan ya carrière politique na yo, qu'est-ce qu'on peut retenir? Eloko nini bako baretenir na 27 ans ya carrière politique ya président Gabriel Mokia? Bon, merci beaucoup na peuple, hein. 27 ans eza ebele. Nabundi na carrière politique oyo sans aide d'une personne, donc ngai moko kaka nabundi na bamoyen na ngai ti tokomi boye. Ça, c'est premier point, c'est très important. Natikali kaka na parti na ngai, naza moto ya te lelo awa alobi kuna, alobi okuna, non, je reste un homme correct. Alors, na kati ya carrière, namoni nde mpasi mingi na baprison, nakangami trop mpo na franc parler na ngai. Makambo tu na bandaki kodénoncer yango mpe tokómi omona yango sikoyo. Donc le pays eza mpe na mwa difficulté moke, ata tozosala semblant, mais toyebi place mboka na biso ezali. Alors wana deuxième point. Troisième point, makambo ya bainvestissement na ngai, bambongo na ngai mpo ke bafuta ngai eza mpe problème, bacroc-en-jambe eleki trop. Donc nazo comprendre te jalousie wana euti wapi. Je suis combattu au milieu politique par les miens, donc moyen naloba mingi eza te. Donc na réussir na carrière politique, j'ai taillé un nom. Donc nasali yango, bomoni boza na kati ya salle de réunion. Nazobunda comme tout le monde, que la chasse puisse nous sourire un jour, mpe tokokóma kaka na place oyo tozoluka. Donc bravo mpo na carrière politique na ngai, nasali ebele mpo na bino peuple. Mais lokola peuple azalaka kaka boye, mais bazocomprendre te bitumba na ngai, mais ti bakocomprendre yango, moi navandi mwa calme, nazotala ndenge ezoleka. Donc nasali makambo ya malamu. On a retenu ça d'abord. Eloko nga na retenu na 27 ans na yo, olobi obundi yo moko, donc moto atie yo maboko te. Bon, nayebi te ezali parti na yo politique, yo olingai banani batia yo maboko? Ça, c'est question ya liboso, parce qu'il faut ka yo moko, parce que ya parti na yo. Ça, c'est un. Et puis ozo résumer également 27 ans carrière na yo ezali prison, c'est-à-dire que bakangi yo mingi par rapport, n'est-ce pas, ya franc parler na yo. Alors franc parler na yo eza kodéranger na nini? Tomeka mpe kocomprendre, hein, na baarrestation na yo. Mais troisième point, olobi awa, nayebi te pourquoi otiango na kati ya 27 ans carrière politique, olobi par rapport ya bambongo na yo, bazongi bapesa bambongo na yo te. Po nayebi te wana ekomi privé, mais nayebi te soki okoti na kati ya carrière politique, bambongo na yo ya nini oyo bakangi, mpo olobi bazali jaloux na yo, bazali contre yo. Mais ka d'abord kondimbola biso mpo bato bacomprendre mwa moke. Mais jalousie ezalaka nini? Kaka nde tofandi boye, yo olati tricot wana, oyoki motema na ngai ezobeta. Mpo na nini kaka ye moto alati tricot, mpo nini ngai nalati yango te? Donc bambongo na ngai eza vie na ngai privé, mais bakomisi yango vie publique, parce que l'heure homme politique ozokolinga kosatisfaire ye te, à chaque fois kaka kozwa parole, yebaka kaka korevenir na makambo wana. Yo sikoyo bana omituna pourquoi alobi yango. Ngai nakomona yango normal, nalobi parce que eza sous vie privée te. Donc carrière politique na ngai eza En fait, bazokanga babien na yo, bambongo na yo par rapport ya badéclaration politique na yo. Ça veut dire, c'est-à-dire que makambo ya politique ezali koamputer sur vie privée na yo. Ça eza mwa banko baza kosala par rapport à position na yo. Eza ko bato ya ko baleki trop. Mais quand même, 27 ans de carrière, bon, ça fait quand même, esali quand même bambula ebele. Ntango bi bato yango oyo eza banani, siki banani yango oyo bazali toujours koen vouloir yo, bazali kokanga yo, franc parler na yo ezali? Toyebi ke bona période ya Kabila bakangaki yo mingi, mais sikoyo bakangi so, bakokanga mpe so. Nayebi te so osala faire allusion na mandat ya président Kabila. Kasi banda même ntango ya Mobutu, bakangaki nga mpe kaka na ngunza ya Karl-i-Bond. Donc c'est à dire que moto aza éveillé na miso ya badictateur, basupportaka ye te. Lokola ngai nazalaki éveillé, nazo kodénonce makambo oyo ya vrai. Yango wana moi nabandaki komona mpasi ndenge mpe nazomona mpasi ti lelo. Donc soki nazalaki un oui, ah là nalingi balingi baconsidere ngai bien, baza na ngai bien. Donc carrière politique na ngai ekomi na baambishi wana oyo nalakisi bino ke eza malamu te mpona kofaire souffrir moto moko oyo azobundela mboka na motema moko. D'accord, mais soki ntango olobi yo moko ofinance parti politique na yo, carrière politique noza yo moko, parce que oza na bamoyen également ya kofinance. Ah, mpe bafinansaka parti politique te, réalité efinansaka te. C'est-à-dire il faut toujours contribution ya yo moko walo bamembre ya parti politique. Ntango ozoba yo moko, c'est-à-dire que na kati ya parti politique na ozali kaka yo moko, ozali naloba donc ozali l'autorité morale, ozali président et puis le financier. C'est-à-dire qu'au niveau ya parti, il y a pas de cotisation, il y a rien. C'est-à-dire que ezali kaka fond na yo privé ezokota kati ya parti politique. Olobi yango, bacotisation, bacongolais mpo bacotize eza likambo monene. Nga moko moto na faire agréer parti, nga moko na créer parti, nga moko nasali makambo tu. Soki eza baévénement ya minene, nga moko moto na finansaka avant ke nakóma mwa boite epe mikolo oyo. Donc eza biso, eza lokola epai na bino bapoto te, kuna bafinansaka baparti politique. Mais awa nana kofinanse, et pourtant eza na kati ya organisation et fonctionnement des partis politiques, na loi wana, mpona kofinancer baparti légalement constitué. Mais biso toza légalement constitué, biso moko tomifinansaka. Soki natie loboko na poche te, tokosala eloko moko te. Yango moi nazomilobela ngai moko parce que nayebi eloko nini nazoloba. Peuple mpe oyebi ke peuple ozalaka maboko makasi mingi, moko bofungola maboko, biso tokokóma bien. D'accord. Mais tant olobi awa, bilan ezali positif par rapport au présenté pour yo 27 ans de carrière politique na yo, c'est positif. Mais un parti politique, tokoloba positif ya parti politique ezali aussi ya kodiriger. Yo osali 27 ans de carrière politique, mais tu n'as pas ozwa fonction moko politique te. Bon, ameki korappeler biso yango awa. Et qu'est-ce que okoloba na positif na alors que ozwa mandat moko te, oza na badéputé te, eloko moko osala te? Bon, ki politique na yo eza nini? Kaka ya koloba ou bien ndenge nini? Mais bitumba na bundi eleki trop, eleki trop makasi. C'est pourquoi bazopesanga baposte te, mpo amoni ke bitumba elekaki makasi. Moni soki oza na franc parler lokola biso te boye, bato bakoki koen vouloir yo te. Bato bazwaki mboka ezalaki barebele. Bon, yo ozobunda na barebele, omona te kozwi risque monene. Na risque oyo nazwi yango, nazomilobela ke eza positif parce que nabundi na kati ya bacrocodile mpe na mi sortir bien. Voilà. Ça, c'est vrai. Bato balandaki lutte na yo, bitumba na yo. Ntango ozoba bitumba na kati ya parti politique, eloko mosusu mpe bareprochaka na yo, président Gabriel Mokia, c'est la brutalité aussi, c'est l'agressivité. C'est-à-dire que oza aussi motu moko ozalaka otombokaka mpo na pamba, obundaka mpe, parce que ya baimage également président aza kobunda. Yango mpe quand même aussi ezali un peu moins négatif côté ya baambition na yo politique. Bitumba wana nazalaki na kati ya opposition. Oyebi ke pouvoir na opposition ezalaka toujours kaka ndenge wana. Même na poto omonaka bitumba partout, na mboka nyonso tu omonaka bitumba, mona bahomme politique bango wana bazobetana na plateau. Mais biso ezalaki bato ya PPRD na anga opposa. Alors sikoyo nakosala ndenge nini? Leo moto ya parti, moto ya PPRD azoloba makambo eza normal te, il faut tosuka kaka ndenge wana. Mais eza teke ngai nayaka kobunda na moto nyonso, non. Ezali kaka mbala moko mpe ekosalama mpe lisusu te. Te, bon, wana tomona na télévision, mais tomona aussi na baréseaux sociaux ozali koswana pene, oza bato baza koloba yo mpo oza kozongisela bango, oza kofinga mpe. Wana mosala ya réseaux sociaux yango wana te. Ozofinga mpe. Réseaux sociaux te, mais nafingaka te. Ngai nakritikaka nde. Kokritike ebaluka te na kofinga. To ngai naza mokolo, nakokoya te ke nakofinga kaka moto boye. Donc eza nde critique constitutive yango wana. Sikoyo leo olingi critique wana te, oyo okozwa yango sikoyo na angle mosusu ya mabe. Ok, ngai nazoyebi biso makambo ndenge nazomona. Ok, d'accord. Alors maintenant, ntango ozoparle sur le 27 ya carrière politique na yo, bon, olobi onyokami mingi, okangami mingi na prison, tomonaki yango également, okangama mingi. Mais quand même na présidence ya Fatshi, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, namoni awa na fiche okomi wana duo républicain avec le président Félix. Duo républicain, c'est-à-dire que avec le président actuel ozwi mwa opportunité, naloba mwa liberté, bazokanga lisusu yo te. C'est-à-dire que tant quand tu parles de duo républicain, c'est quoi? C'est besoin na pacte moko ya collaboration avec bah, parce que to accepté ye. Nga na accepté ye, yango nazo servir ye sans intérêt particulier. Toza na kati ya duo wana mpo bato na ye nde moto balingi biso te. Bato mosusu bango nyonso tu te, bato na ye nde mosusu balingi biso te. Tabi biso ozotia so plus rien. Baministre na ye mosusu baza motema makasi vis-à-vis na biso, alors bino banani? Ntango bino? Ngai na baninga na nga mosusu. Ya opposition mpe, ya opposition mpe, opposition mpe kaka oyo biso tokoma bato ya pouvoir. Voilà, pouvoir, voilà. Sikoyo pouvoir yango mpe tozomona clair te. Bato bazobundisa biso kaka malgré toza na kati ya pouvoir, mais tokotika mpe te, tokozalaka na kati ya pouvoir, mpo opposition eza pema. Il faut kobunda na kati ya opposition ndenge biso tobundaki, mpo sikoyo nazomona bato bazobunda su na opposition te ndenge biso tobandaki kobunda. Bazosala opposition moko ya lembele ya malembe. Biso tozalaki na kati ya opposition ya dire. Yango wana omoni bato bazobundisa biso pepe na Félix Tshisekedi, parce que bayebi bavaleur na biso, ke biso toza bato juste. Lokola bato mingi balingi kaka kozala injuste, yango omoni bazobundisa biso. Mais likambo te, Nzambe ye moko ayebi. Nazongela parti ozoloba wana ya kobundisa bino. Kayebi na ngai aloba par rapport ya olobi oza kosoutenir sans intérêt. Totelema na place wana. Sans intérêt, ça veut dire quoi? Est-ce que soutien ezali par idéologie ou simplement parce que azali mwana mboka? To sans intérêt ngi oloba nini? Parce que bon, parti politique, il y a toujours des intérêts politiques. Biso tozwa intérêt yango te. Oui, mais sikoyo yo obi ezali sans intérêt, c'est-à-dire ezali na yo moko na décision olobi ngai nazo soutenir, naza na ngai na intérêt na kati te, na soutenir kaka ye. Intérêt eza kaka kele naza na yo, oyebi mpe ke naliaka, oyebi mpe ke nalataka, oyebi mpe ke nafutaka baémission. Mais sikoyo lere nga naza na bino, mais bozotala ngai koya bozotala te. Sikoyo ngai moko namoni ke naza wana sans intérêt. Ah, ok, en fait ezali constat na yo en fait. Constat na ngai moko nasali constat wana. Mais sikoyo ntango yo osoutenir ye, est ce que yo proposaki quelque chose, osengaki quelque chose oyo apesi yo te? Noyokaka wana nasengaki ministère ya Défense po tobunda na bato. Est ce que nazwaki? Nazwi te. Moni bapeuple bazosengela nga baposte heure nyonso tu, mais nazozwa te. Mais naza kaka bondenge, mais ce n'est pas une raison ke nakose décourager, non, naza toujours. Bitumba eza bitumba. La force, quand tu t'engages, zalaka na rein solide, barein solide, mpo okoka kobunda bitumba, mpo bitumba ya politike eza makasi ya eza malembe, eza biloko ya malembe te. Il faut bunda, faut ozala mobali. Yango wana biso tozolakisa de quoi nous sommes capables. Voilà. Effectivement, ntango ozoloba bato baza kobundisa bino, je crois que oza yo moko te ozoloba yango. Tosi toyoki badéclaration na kayem na bato ebele, baza kobundisa biso, baza kobundisa biso na bato tozosoutenir, bazobundisaka biso. Mais comment est-ce qu'on peut comprendre ça? C'est-à-dire que bato baza bozokende soutenir le pouvoir, mais na kati wana bazali mpe kaka kobundisa bino. Est-ce que baza besoin na bino te? Est-ce que eza nini? Pourquoi est-ce que Faut décourager biso. Pourquoi? Parce que bana quand même na besoin bato. Nayebi te, tout dépend ya motema ya moto na moto. Lere nazodécourage yo, c'est-à-dire naza na intérêt nini na découragement wana? C'est-à-dire que lere ngai naye kosoutenir mokonzi ya mboka, c'est que nalingi ye na motema moko. Donc il faut mpe mwa baprivilège ezala. Mais sikoyo soki privilège moko eza te, nazosoutenir, mais sikoyo bato mosusu baza wana baza kotia nga bacroc-en-jambe. Yango wana tozoba bato wana balongwa na nzela, batika biso tosoutenir mokonzi ya mboka mpo eleka malamu. D'accord, kosoutenir mo eleka mboka, mokonzi ya mboka. Mais comme nalobi, année oyo ezali année ya baélection 2023, ozali également okoparticiper na baélection, parce que nayoki déjà awa oza koaligner bacandidat député. C'est un peu partout. Comment est-ce que boza organiser à niveau ya parti? Si toute l'étendue du pays tozo s'organiser te. Ah, donc oza mpena RDC, bozala représenté, mais ezosenga bamoyen quand même ebele. Ezosenga bamoyen, wana tozoloba yango te. Toyebi te ndenge Nzambe akosala. Bomitia elike pa Nzambe. Kasi Kongo te, Kongo ezalaka ndenge ata bitumba eza makasi, totiaka elike epa na Nzambe. Donc en fait boza na baambition ya kose représenter, kozala bacandidat partout à travers la République démocratique du Congo. Mais alors ntango olobi sur bon, ozali na soutien, ozosoutenir président de la République, donc bozocontinuer également pour la élection, bokosoutenir toujours jusqu'au bout? Oui. Ozala candidat te comme ozalaki la fois passée, ozalaki candidat président de la République? Balo kopose candidat? Ozala candidat te. Ah, pourquoi balo olingi te? Te, tokozala mbala ya nsima soki Nzambe apesa biso makasi. Ok, donc mbala oyo ozali kaka ozala derrière candidature ya président de la République. Ok, osoutenir jusqu'au bout. Ah voilà, ça c'est propos ya président Gabriel Mokia. Alors mele nakozota mingi te, parce que oza na bamakambo ebele ya kosala. Naye quand même tolobela mpe sur instabilité quand même ya mboka na biso, guerre ya Est ya mboka na biso, parce que je crois que yango moto ezali kodéstabiliser quand même mboka na biso ti lelo. Nde makambo eza kokende mwa nini? Mpo olobi awa makambo ezokende kaka mbutu mbutu. Je pense que le problème eza makasi na Est ya mboka na biso. Toyebi ke eza kuna barebelle ya M23 soutenu par le Rwanda bazali toujours kocombattre biso, tout ça. Et puis voilà, toza mpe. Tozobunda, RDC ezobunda, je crois na bamoyen toza nango, mais tozosilisa yango te. Alors ngai quand même point de vue ya yo en tant ya parti politique na également MDCO, donc Mouvement des démocrates congolais, point na yo, instabilité à est, parce que osenga dia ministère, n'est-ce pas, ya défense, mais ngai kaka tozongela quand même na propos yango awa. Mpo na yo, eloko nini oyo ekoki kosalema pour que guerre wana est esila? Position na yo eza nini, président ya parti politique? Liboso, il faut tozala na armée makasi. To entretenir armée na biso, bana na biso oyo bazobunda bazwa bambano makasi, mpo baloba na français: "Aide toi, le ciel t'aidera." Donc sikoyo, aide toi d'abord, yo moko nano misalisa, et puis bato mosusu bakoya kosalisa bino nsima. Donc eloko nazomona, to soutenir basoda na biso mpo basala makambo ya bien. Soki biso moko tobandi obeta ennemi, je crois que ata bato bakoya bakorespecte biso, mpo ennemi aza kaka ennemi, aye wana mpona kosala yo bazie dute, aye nde mpona kopanza yo. Nde omoni biso tokóma boye mpona makambo ya baguerre ya AFDL. Lelo ngai azalaki liboso, nazalaki moto monene, mais sikoyo so tokiti boye, eza mpona makambo ya baguerre, barebelles bakoti nyonso etamule. Donc yango nazosenga ke gouvernement esala makasi, basoutenir basoda. Soki toprépare basoda na mindoki ya bien, omoni ke guerre wana mpe ekokóma bien, tokolonga yango. Ata bato tozobenga bakoya, excuse, bayebi ke tozokende kosoutenir bato oyo bango moko mpe baza makasi. Mpo soki bato baye bamoni bino boza balembele, omoni bango mpe bakolemba nzoto, bakolandaka, bakoabwate bino lepa. Mais soki bamoni ke boza makasi na kati ya makasi wana, bango mpe bakolakisa. Alors omoni ke tokolonga. Omoni oka sikoyo mboka ekomi kaka boye, est ekomi abuyabese. Esi nani akolinga soki kovanda na est mikolo oyo? Mikolo oyo eza makambo tozoyoka mawa mpo na est ekokoma ndenge ekomi boye te. Bamboka ezokweyaka boye lokola ndenge nini? Mpo na nini? Alors ke biso toza bana, toza plus de 100 millions ya bato, donc tokoki komitika boye te, komitika boye te. Mais toujours quand même effort quand même ya gouvernement, hein, pour soutenir effort de guerre. Tout le monde quand même baza kobunda, mais c'est vrai qu'ils ont un peu suffisant parce qu'en face tozali quand même confronté, n'est-ce pas, ya armée moko, parce que tozomona M23, mais derrière M23 ezali toute une série ya bapays ebele oyo bazali monté contre biso. C'est pas aussi évident. Je crois que même na armée, soki tos'organiser comme ozoloba, toti bamoyen, tant que coalition wana eza kocombattre biso, ça c'est pas aussi évident. Et puis aussi, on parle aussi batraître na kati ya armée. Armée ekozala nango makasi, mais soki eza des gens aussi oyo baza na kati ya armée bazali koteka plan ya mboka na biso, ça ne peut pas aussi marcher. Baza ebele. Baza ebele, bainfiltré baza mpe ebele. Donc il faut kopurger également armée, il y a ça aussi. Donc eza baproblème quand même eza ebele oyo ekosala que, et puis problème aussi ya division. Bino homme politique, boza mpe ko unité, boza kosangana te face ya bitumba. Depuis 1960 jusqu'à aujourd'hui, bacongolais, bapoliticien bayokanaka te, bazalaka na badivision. Ata so basali semblant ya koyokana, lobi kaka moto na moto aye asali déclaration na ye, baesandie kaka mouvement wana. Koyokana epai na biso eza mpe difficile, très difficile, nayebi biso vérité. Donc omonaki biso bapoliticien, mpo toyokana, amoi ezalaka motema na motema. Lokola toyokanaka te, yango wana mpe bazomonela biso na bamboka mosusu. Ça c'est vrai, bon, c'est un problème. Mais mpona yo, donc guerre wana ekoki jamais kosila tant que armée na biso ekomi na niveau oyo il faut koma te. Tosoutenir armée emata na niveau ya likolo, omoni ke guerre ekosila. Bato nyonso bakokima. Ndenge na biso ke "Aide toi, le ciel t'aidera." Sikoyo koluka kaka ciel aide bino, bongo mokolo ciel akotika bino, bazongi sikoyo, bino bokotikala ndenge nini? Il faut moto wana ezala kaka na biso, il faut tozala kaka na moto. Merci en tout cas, président Gabriel Moko. Tokokóma na suka, tozochite kala mingi. Ngai ngai nasisa quand même na oyo tobandaki. Olobaki babotolaki babiloko na yo, tomoni quand même bazongiselaki yo bandako. Est ce que biloko to récupéré oyo alo mosusu oza na récupéré te? Nyonso na te, babiloko to na récupéré nango te. Eloko ezozanga parce que? Po nayebi te, eza pouvoir kaka place moto ezosala. Soki batiki justice esala mosala ndenge esalaki, ezongisi nga biloko. Mais c'est l'exécution qui pose des problèmes. Ce n'est plus le problème ya justice, mais eza makambo. Justice ekataki nango, mais sikoyo nde exécution. Politique nde moto ekoti na kati. Yango sikoyo moye sikoyo okutana mpe na chef de l'État boye, eza difficile. Po bato wana baza kaka nzinganzinga. Bazolinga kokutana te. Baolinga te parce que oyebi ke okende kuna na badoléance na yo, ekoki kotrouver mpe solution. Ozomona eloko ezoboma biso na mboka oyo, yango wana olingi vie ya moninga ezala malamu te, tozalaka na badifficulté. Voilà. C'est quand même triste, je crois que toujours comme à la seconde émission, c'était vraiment avec plaisir de partager plateau oyo, comme toujours la tour d'horizon de parti politique, les autres qui avec MDCO, Mouvement des démocrates congolais, Otoyamba qui est le président national Gabriel Moketo. Comme à la souka président Gabriel, directement le Loba Souka pour la bande bazolanda partout, hein, na poto mboka baza kolanda yo, message ni okoloba. Bandeko nyonso bayebi bitumba na nga ndenge nabundaka. Naza flatteur te, naza mpe moto ya bilandalanda boye te. Natikali kaka na sembo mpo tobundela Kongo oyo bakoko batikela biso. Bana na biso mpe bakoya bakontinue quand même combat. C'est pas parce que toza na mboka moko eza plus riche que to abandonne yango na maboko ya bapaya, non. Na richesse wana toprofite. Tala ndenge nasalaki voyage ya Espagne, na Madrid kuna, nake na Bruxelles, nake na Paris, nake na mboka mosusu wapi oyo ya moke na poto. Alors sikoyo bamboka nyonso natamboli, me omona elengi na mboka. C'est pas que ezala ndenge toza botambola boye, baembouteillage monstre, omona banzela eza te, non. Natamboli bamboka ebele na poto, naketi Afrique du Sud, ma ozomona ke Afrique du Sud baza lokola bamindele. Donc toluka nde tokóma mpe na mwa développement wana. Biso tozolinga kodécoller te, yango moni biso tozobunda boye mpo todécoller. Soki na voyage lisusu maso na komona, na koyebisa population, parce que il faut todécoller, totema kaka toza stationné te, kaka na motema mabe. Moninga azwa, olingi azwa te, kaka yo nde ozwa. Soki ozwi mpe omikangi nango yo moko, olingi bato ebima te. Il faut toaider peuple, population nde moto aza moteur na biso ya développement. Soki toza na population, omoni ke tokozala malamu. Yango wana omoni ngai nazobunda mpo na yango, mpo na population, mpo na ngai moko te. Ngai moko boyebi sort na ngai nde na bandeki kozwa tout le temps baarrestation, mais je ne regrette pas. Eza Nzambe ye moko moto atrasaki programme ke na période tel okozala boye, okozala boye, okomona boye, okomona boye. Mais population sikoyo, totika population kaka na libunga. Eloko naleli kaka population, tobundela population, boyokani bozala na kati na biso, bolingo mpe na bondeko, omoni ke tokose développer vite. Merci en tout cas, président Gabriel Mokia, merci en tout cas, Oyamba Biso. Na suka, à très bientôt dans le prochain numéro. Merci. Ciao, ciao. Merci beaucoup.